Mois ya décembre, bafêtes mibale eza koyaka. Bobongisi mpe bilamba ya fête, Fête nyonso ya mokili eza ya Satan, eza ya Nzambe. Bakoboma banyama, Nzambe asiliki. Bakosomba bilamba na bo bana mbongo, bilamba ya mbongo ya cher, mais bakola vide, bana bilamba te. Bakobongisa bamiziki, akende kobina bino moko na libota. Oyo Nzambe alingaka danse nini awa na oyo? Nzambe alingaka danse nini? C'est vrai que mwa exhibition ezali mpona koréveiller bato bala na ba 100 na bazeke, mais na etumbelu badanse bakata, ça n'a pas de sens. Na danse nyonso ya mokili, Satan akota na kati. Heureusement ke awa na Brazzaville baformaka badanse te. Kuna na Kinshasa toyebi teke danse nde bakoforme lisusu, nde baformaka ndombolo, kisanyula, nayebi te so bakoforme ciseau, on sait pas.